Ne peut pas posséder la gloire du Seigneur. Banani wana baboyi kosalela Nzambe, banani wana baboyi koyembela Jehova, banani wana baboyi koyembela Yawe. Yawe tonda bolingo, ye aboya motote, ye azali capable, ya ko transformer la vie. Atako masongo na yo ezali motane lokola ngola, ye azali capable, ya ko purifier yango. Apesaka mobali oyo ozalaki koluka, apesaka pe mwasi oyo aselelaki na yo, akolongola blokage mpe akozongisa mapamboli, akosilisa malade oyo ezalaki ekirako. Jehova Rafaeli, tika toyembela yo nzembo kitoko, tika toyembela yo onda te yeyeye, ndenge yosalelaka basali bayo, ndenge yosalelaka Tambo Lukoki ye, ndenge yosalelaka Martin Ndongala, ndenge yosalelaka Leopole Mutombo Chandelier, ndenge yosalelaka basali bayo ye, ndenge yokangolaki Israel, ndenge yosalelaki Andesha Montréal, ndenge yosalelaka Papa Ntumba, Mama Ana, ndenge yosalelaka Papa Ndeko Mabikie. Ma belle, oyo misala esalamaka ezalaka nango na RT elali yayo ezalaka na RT ORM nakombolaki sikoyo poussière so noloba na bino bolongwa talo sala yo poso yo moto alandi ya kobela motu so nga nalandi yo mpe na kobela motu nalobi ya mabele est-ce que vraiment eza nango mpe na ndenge ya mabe ti nde nazosula na oboye mbongo kobe deja tostope sur commerce oyo yo ozosala revenu nango eza te mais tozobimisa kaka mabele mbongo eza pasi je te dis mbongo eza pasi ozomona d'ici là awa fallait to voyager ngana ya Johnny tokende France mariage ya Gomer Vandao na mwasi na ye Babu Candice bokotikala biso fallait tokende mariage mais moi tokende eza te parce que mbongo eza te Gomer Wanda veut déjà akomi kosilika po azoyeba position na biso te po basalela biso réservation mais ozaka lelo mbongo lobi mbongo lelo mbongo lobi sengaka ndobo sengaka ndobo ndobaka sengaka ndobo ndobaka babi ebongaka linga moto alakisa yo ndenge ya koloba naboyi te mais soki kaka chaque fois moto azopesa mbongo koloba kwani kokatana nadi kuna dalitano sinoza mama po façon ezolobela mondi kosepelaka te me ya joni apesaka mbongo ti apesa yo ngami nalobaka yakaboy mama ye yakaboy ti masala ntsakala yeyo joni tsakala mais c'est-à-dire apparemment yo changé te
combien de fois c'est que ceux qui mutu aye tout na identité na libanda solo la na après yo moko mutu okoti oye ko informer nga ceux qui nga mona lobake na kotsaye okoti c'est ceux dans le boko tsaite otiki libanda nazala na tawo limisanga mama pardon nebiso kasete mama kam nebiso go libanda ok lokwa za mwasi na yebisa ebo na lekaki mokilo amke na lekaki wana nde nani kombo na lekaki na lekaki ayaki awa kileza mukie na yaki so asili sananga ya yebelo ko asili sananga masoka defaki wa na lobby asili sananga yone mutabanya mazamba na yaki mokilo yone mutabanya mazamba pena kei pena ozonga mama bongo balo mama nyongo pe bayaka ko sengela ngo pe boyete soka sisi nanga ata kombo otika soka sisi nanga alekaki abi kombo na lekaki ti mo siko na lekaki na ye pe na ki mokili ya mokili asisa nanga sege eza le loko musu oyo yelaki poso eza ka pona message oyo tiki wana il fallait pas ya awa na maloba na ye malamu oh aloba bien mokileza mokileza azoloba ka ya pamba te azosala na olobaka nini bageste un geste mokili eza moke asilisa nanga maloba wana elobi mingi nga nayebi apa moto ya banyama zamba ayaki na banyama zamba bangulula zamba alobi badesai bango soki na aéroport soki nini apa wana nayebi te soki tiaka na za nyongo so ya mwa mwasa mpe nayebi benga papa tato aza mabe moitata okobisa bato nakotisi ye te okotisi ete soki oyo salisi azotuna nga malamu atindiki yo te akoti te azokota mbambo oza lokute aye papa oike dadi okoma depuis sa place okola ondie mayele ezokita botala kwa mama wana azala so azali na munduki kasi kaye obetanga masasi namonaki ke munduki ezati namonaki yo tim ko musu fo ba longoloka po boye e apasi mais mama mabetano banyongo nde baoya osenga biso boye kumbongo ezati malanda baloba mokili moke mokili eza moke mpona mbongo na ya biloko ti yo ati mokili ya moke nini ondo transforme ezela na mpona yo sikoyo elobi nini po peut-être biso tokocomprendre mokili eza moke mokili eza moke tokokutana kaka asilisa na ngai afuta nyongo na ngai yebisa kaka mokili eza moke nayaki nakei nakoya aluka nga asilisa na ngai kasi yango wana me kasi yango wana nio eza biloko ya banyongo salon que jazz. Mara Congo, salon que jazz. Nana kete salon ok jazz. Ngadera ngajos. Salon ya basi peli bani. Osali suki na salon que jazz. Osala onyo fele. Okati suki na salon que jazz mwambani. Osala onyo fele. Dan, Genesis, Genesis. Okotela macho fele na salon que jazz. Na diba. Salon Sika informe la communauté congolaise dans Londres. Salon OK Jazz ouvrira ses portes vendredi 22 mars et 9 juin. Salon Nabiso est à maintenir beaucoup la ligne. Nous avons service à Bassi Pemibali. Parking est à Ophélie Kobana vendredi 18h30, samedi et dimanche. Owiti na 149, Owiti Tottenham. Au commune station à Dalton. Au Johnson. Au loge station Johnson. Au commune ya Magdo. Au leki ya Magdo. Ya Misato. Au Kiti. Au Talanangam. Salon OK Jazz. Salon OK Jazz, c'est place pour relaxer, puis à Kosangana. Le salon de coiffure OK Jazz procède au recrutement des coiffeuses et coiffeurs. Salon de coiffure OK Jazz, l'excellence est notre brin de réussite. Oh, tante. Nini tante? Vini mwaeve, usuja pola. Salite wazala tenge nini? Atana bongisi.
mama oyo mama aza na biso na ndako na mebakada akoya kopanja aye kopanja mpona nini mpo kaka nga mpe na boye yo mbishe anke kuna azali na ye kuna aza na kati ya ndako aza nena ye soki akomani ba ndako ya bato ya bejour ndako ya bejour komisulu boye ndako sakti boye basali tena bakola congélateur tena bafrigo na bamape mama nasali mosala o classe mo nga nauti kosala ngo sikoyo ye soki ali apanja nazoyebate soki bozawa papa docteur alain kaka na mama yai anke kofwa mama yai ndoki mama mosi ayi mpi playa nike na kosala docteur mama bosi beto bana playa muni kutukutuba ve muna sufri kwako na injo yai muke bakadi ya mbongo ve yandi ata docteur ki pesa mame yandi mutume kanga mbongo nyonso mama ida ebakata ebuna ngeza pesa docteur ve yandi futa ngeve mama atange metubila docteur ka atange metuba docteur ka playa ari la mbela docteur mbima muni mutuke sala nyonso muni ebuna yandi kisalo na nege kupanja yandi kakusa koyaka kobebisa ake mvindu nga na bongisi yaye ake ketu mosi ya mvindu aza sakte moni ngai awa soko otiki ndeko na yo awa anke kufua pangi na muna le pangi na nge ale taki ngenge vanda matata ifo nyekwiza ikeresala le aleke na nyokwama yakilika ale ya mune ale ya mune na ketwa azo souffrir na leve Ngekingera kubanga pe na leve na la ake bashika wa tanti nga sona nge nga kutu makambo na zolo ba soki nga na zala kati ndo nge ana to yive na leve na bashika wa nge kala kando ya kindo ke na lete na kolongo ale mama na mtabutane tata na mtabutane yana yo bijou ilo nous avons pas ilo ba kubanga ataka to nge nasolaki na mama Bizi Mondele mama Force tranquille ai na Londres tosume meka kosola na ye mokie mpona badevelopema ka makambo moni ye atambolaka monde entier akendaka bachine badubai baturquie banini ana baboutique na ye ana congo bato batekelaka ye banini aisingami naka Gabriel kovanda boye eza bien te se momoni ke mobali aza na mwa mbongo fo yo mpo luka mbongo wana obalola yango mpo mosu mobali mpa kokozala mpe mwa bese yo mwasi otelemisi ye ocomprendre donc nde tosololaki na ye omoni Jenny le makwaruma mboka otaki Londres azalaki na bana aye azotonga mwana wana azotonga omoni ke iloko asalaki je n'ai pas aimé wana babengaka yango eza lokola tapage nortire oza koganga ya na meli ya bato sikoyo koganga niye ezali teke ina ndenge ya mongongo me aza koganga par l'argent kukabila batu donc mbongo nde ekomi koganga na place ne yebisa lema mais bafemme d'affaires baosala baaffaire omoni ekabeli na ye eza ndenge moko na bapichulingo le père de la charité papa bien makasi pichulingo soki aza okabile yo akutala ni gauche ni droite ndenge moko le boss américain Fabrice Ncheka lelo toyuka mutu nyonso koma Fabrice Ncheka nanga c'est parce que l'homme de parole quand il parle il se réalise pas comme les autres le quoi azosala baaffaire asalaka baaffaire ayaka na bacontener atekaka azotonga omoni ki affaire ocomprendre yo omenga mpona bi te nakotika bongo te ma Bizi Mondele aza na raison nayepa tonso na proposer nayebi te soki osunga nga naza na besoin nazwa ata batiki mibale na zandu wana nakenda ya Turquie mpe lokola bato basi batondi na bango kuna nakenda nanga Turquie nasombaka biloko nanga nayaka koteka na nini soki kovanda boye te ocomprendre et puis eza na likambo mosusu na olinga nasola nayo chéri nazokoki kosupporte sonia na ndako te tonso omoni bato mosusu bakozala bazokokokende te bazolingela bule mokonzi mpe bamomela mpe bakoki kotiela ngelo moko mabe na biloko kolia
bakokotela mpe yo moko kolonda koloko mabe mpo na koloko kolia mpo bango batikala ko régner yo so mona ke bitu tovandi biso mbaye toza na bolingo me bango balingi kokende te loni bazofandela par rapport à ce que tu es en train de dire bazolinga boule. Dernièrement j'ai parlé avec mon beau-frère Tarsis Boka. Tarsis Boka tango auti kuyawa à parvenir kuyibisanga réaction au yamona ki payenia na mama niye ezalaki bien bana misala mabe. Tarsis Boka azali homme de parole, homme qui se respecte et na balulenge neye puisque azali grand frère ya Mazina Mudita Tarsis Boka. Mais lokola bafere moko azali kokotisa tolingaki tosala na ye. Moi j'ai préféré par rapport à Ndengulubi na solola na ye. Après je te dirai comment on peut faire. Ngaza posa ke batirki na nga kuma kamna bi tani na ngaza ke batirki na nga na ke na ba Dubai na soma ba biloko na nga ado basa na Dubai kuna azo ayebi ayebi ba batirki surtout ndenga okotsa kotsa ngai aye. Seigneur, l'honneur est à toi, Seigneur, la gloire est à toi. Genou fléchira, tout est là confessera. La gloire est à toi, l'honneur est à toi. La gloire est à toi, l'honneur est à toi. Joyeux anniversaire, happy birthday to you. Motama et l'amour, maman bijou. Motama et l'amour. Voilà. Anniversaire Nanga. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Nazape na surprise à Rosala Mwasinanga. Ah bon? Nazape na surprise. Mon frère, je t'aime chérie. Merci mon amour. Et une année de plus, le Seigneur vous bénisse. Tu sais que sans toi je ne peux pas vivre. Tu es tout pour moi chérie. Je sais, chérie. Je t'aime tellement, tu ne peux pas imaginer. Et puis comme on a bijoux, vous avez bijoux dans là. La pierre précieuse, il y a Alain. Oh chérie, ça va passer. Ne fais pas ça, non? Ok. Non, ça va passer, ok? On va prendre bien soin de toi. Ok? Je t'aime. Bébé. Je t'aime beaucoup. Moi aussi. Je t'aime beaucoup. Mon bébé. Banani wana baboyi kosalela nzambe banani wana baboyi koyembela Jehova banani wana baboyi koyembela Yawe Yawe tonda bolingo ye aboya moto te ye azali capable ya transformer la vie atako masumu na yo ezali motane lokola ngola kilo wana roba mwasi nanga mwasi na yo 5 ans zemi te finalement yo museki mataka na izana problème tukosala kola kokomo ko boy basi bat nyekoti mai nyose siri ndesko mutungana monaki ya mada nga papa ngati nek mwana bare ngati nek te ya ko contempler bakiti ya bleu tena ndakwa parce que tona okilika malosambo esalinga mabe butu na olala te ofina ngai ofina kanga esika ona ko bomba mwana okamola nga matrice obimisa nga matrice na maboko tokotala soko obota yo monde ozobe tala bino bata boyeko
nzambe fa kita ba no frapper bino ozo tambola ka bo pou mote tumbio o tambola ka bo pou mote tumbio ndoki munene olekisa mukongo na yo omande ngo bomba ki mwasi no bijou ngo bomba ngate nga kufa te nga za desanime yo ndoko kufa baninga bazo bota ota na yo pe excuse papa yo botati yo za mwasi na bana oza mwasi na bana siko toloba nini mwasa liboto ye mwasa liboso bovani ne sombula boni abokola Marlène okasa Marlène nabi mutate mate tepe mutobi mate yo ndeko zawana ozwa mwana ndeko ya mwasi obimise lokwa mwana yo zoka ndo teka mukongo na yo yo sorti po yo problème ne zate pesa mwasi na bana mbote na okesa ngo mwasi na zemi mama bakata mama na ngai pona nino yo kakata karamno yo nani mari de nuit no nena olumina beta yo otikana mikomukie ala okete yo sisi nanga ozotanga koma nzambe na lingaka to tanga komba nzambe pona ebiki ndoki na yo oteka ta muninga no docteur ateka mukongo te ana bane me yo mwasa liboso obomaye olia matrice na nyoso biloko nyoso akati azala ngote oteka mukongo na yo ndaki mobali na yo siko vi na omutu oboko la kaba yo matika papa pardon mama yo tema omoni yo adima etika mukie omoni des ati poko OK wapi nasi yo ka so ki manga azali capable ya ko purifier yango na ba raisonnement so moni zo simate oncle obengani ye bengana ye bimakene ozo vandise aweti tawa yo bandaka o raisonner za docteur osala keza science exacte na boyi lobi osala ke obosani seringue na nzoto ya mutu obi obosani eloko boye eza bien te oncle omema ngambo soko moni esimba te obengani akei na ye mundele asalaki asala divorce poani pour ce que ça ne va pas bokabwani oncle bengana ye bokende bosala divorce eza yango mpe te eza ka condamné ka te ke bozalaka na ye Tu as pleinement raison. Je suis là, je ne sais pas quoi faire. Naomona, le pur de ma vie. Et Bakata, naïbité. Asa vraiment différente na bijou. Donc ça me penda kotinga d'école, il y a Bassi, il y a différentes femmes. Donc ressemblance mon kwezate. Mais Bakata a sorcière en personne. Oui. Il y a makambo ça la maison mon a déjà vraiment en live et ça non kokabuda to n'écoute ta yo lobela ngote tsala ba ngula zamba wana na bapaka sanu yaki nango odefaki on panani apa mwana mobali moko bo oui autena mosuki ba mbandaka solo. À part Yosan Nyongamoudou. Je ne pense pas. Tu ne penses pas? Non. Au devoir Moutouté? Aucune idée. Aucune idée. Tu es au devoir Moutou, oui ou non? Mais aucune idée. Bien. Yosan Nyongamoudou. Mais moi, c'est mon gars qui est Lukayo. Ah ouais. Quoi? Moi aussi. Oui, moi aussi. Aux autres devoirs, soki nini, soko defisaki nini, soki bo defisanaki nini nanga na ebité tozaki ngala joli. Moi c'est moi et puis à côté na ndako par force.
nakoregrete mingi soki babétise ekomi kouta na balabala ekomi okota na kati ya ndako po ntango oza na nyongo ya motu te fale olobangaki oza na nyongo ya motu me nyongo ya motu eza te la dame akoti aloba ye mingi te aluki mwasi antiakala ngai alobi boye mokili eza moke wana maloba tikeli oyo bayebisa yo mokili eza moke sala tu okutana na ye osilisa na ye eloko nini oyo kosisa na ye point d'interrogation okutana na ye wapi mpe mpona nini directement j'ai compris que yo oza coureur de jupon babétise okomoka esalaka libanda olongola yango na balabala ye mpenza ti opesi na adresse na oyo ya ndako ndumba excusez nga nabenga ye ndumba obimaki na opesaki mbongo te c'est ça comme message obimaki na yo opesaki mbongo te c'est ça comme message oui baaventure nokomongi osala ko joni na age na yo tu commences à me qualifier pour être de jupon. Ah, bonjour, ça m'entend. Non, la côte ici. Non, viens. Tato, il comme ça, camarade, non, ça, camarade, non. Passe comme ça. Asa tata, non. Non, il y a sa camarade, non. Asa petit, non, gaï. Tu as vu les capitaines, d'accord, tu as ça contourne de mon lit. Excusez-moi. Naindi palenza la vie. Oui, âge à moi, né. Moi, net bosso. Oui, âge, né. Petit, na gaïta, na âge. Au kansa gaïta, moi, net bosso. Nengo kansaka. Ana mwana ya mukolo. Wasa pese na koko. Am ninga note. Yo tambolaka na yo kendaka na yango ba bêtise ko bima na balabala ezokotela ngati sa katsanda kuliko ba jela bino mbale. Yo na pekisa mbala kombe oya ka awati. Na pekisa yo mbala kombe oya ka awati. Via idanga na kulia na. Aza koko na yo. So kuteni nzela senga ya kabela oko tambolaka na ete. Oko tambolaka na ete na kebisi yo. Yo nem to pesa ki adresse ya awa. Non, maman. Non, mais toi de où je dis. Yo nem to pesa ki adresse ya awa. Ozoto la nani? Bilo na noko kena oloko ta bala bla ronke oloko te la tata na opesa ka eti. Dimanche on est pas bien. Vous n'allez pas bien te ba parents ba luka ka oti. Reste là. Ouais, pas problème. Razo benga na yo zo ba. Yo kana menga kuma oloba no kwa camarade ne vient na parler yo na zwa ka ile ko na mwana na Blaise. Ozwa ka ile ka Blaise te. Non. Ozwa ka ile ko la Blaise te. Blaise am ninga na ye. Ya Blaise baza âge monte. Baza âge monte baza saka mwana. Ya ko sala ni na ko tinde wa. Antoine. Dans la tête de la maman, il y a un problème ici. Tu es mon petit, pas de problème. Mokonza ba mama, oleki no mama. Ah, bakabaso ba yangoyo. Kokumisa kumisa soke leki makamezo beba beba. TV au grand petit. Na lingi bongo te. So c'est na bima bima. Mange. Nous zo kumisa soke azo linga yo. Merci. Bon week-end. Moi je ne suis pas un coureur de jupon. Nous on comme ko qualifier non. Naza bongote. Nous devons dire maloba. Maloba tiki na yebi kutu yete na même pas na fin d'état 2 minutes na se retrouver te que nani moko ya asala ba alo ba bêtise wa mokili ya mokili. Keto sili sanayi. Si sanayi. Na quel problème? Kasi yo ndo yebi. Siko yebi bisko ke na yebi ko izo qualifier nga coureur de jupon. C'est quoi ça? Yaya. Kuiba nzuki zaka kitoko boy. Ya solo. Na sosolo. Héritage ya malonga na kokotikela bana nga eza kaka mapango te mituka te me koyeba yesu eza héritage ya solo mpona kokotikela bana nga ezalaki mpona nga ngolu monene ya koyeba yo na bomoi nanga papa uta eza nini yango na kati ya ndako na nga moko nakomi mal à l'aise non nga nde naza robot te naza mutu oyo bozosanga na kati ya ndako ndenge nga aza robot tabokanisa nga te naza ndeko nani corbeau nga na corbeau te oyo akendaka sans retour nga te
nga na pigeon te ndeka malamu ndeka kitoko ndeka chance mami bakata tia olobi natuni so zoloba nani olobi so na oloba na nani lokwa yo ye omoni tosandeni toloba na yo te mama natuni kake obi na remaka mingi so nga nazoloba to na vandi olobaka ebele ofinga nga na motema yo na motema ofinga nga nini omoni na minute oyo nalingi obimisela nga makambo nyonso oyo oloba na motema mposo oyo obimise nga te nga na komi deya na kanda olobaka nini olobaka nini mpe bosalaka nga nini tolobana biso eloti nalobana nanga eloti ake omifundi tolobaka na biso eloti nalobaka nanga elomo te seke bolobaka omoni omifundi omilobi nde naza awa totongaka tolobaka boloba nini mposo botonga papa na bino botonga le mpo ala bota te yo oyebikisi ne nga nalala na butu nazolala nazolota naomani nga zoba mama maumba zwa nzungu oyo longola ngo na sambetu tiango na nini na garde robe te longola ngo na garde robe tiango nasutuka boye do yo boyebi likanga mbali na nga mama mbule lelo nga nasali awa ata mama ko azaka ma bijwa tala koloba nga ndoki te nga ndoki yango nazwela ngo wapi mama ma chaque fois ko koloba nga ndoki mama mama bijou kuta tikala kutu koloba na nga te eloko moko te kanga komwana otangeza nini marque ya voiture ya sika ebimisika boniko masumu nde ebomaki ava ndeti ngani naza bomwa femme sans tâche likambo na mutu te na okufa leo te na osima nzete kezwa nzeta fufu yo nalobi nini zwa yana osala nga balolendo totala vraiment basi oyo nga namonaka bebe za ntoko mama na zola otali mwasi otali bana baboti okoka na bango lekabo nabileka boye pesi nga posa kobeta yo posa kobeta makasi tokota kuna na betelo libanda te poso na betelo libanda esprit na ngai tina na bwako a tona ko bwako awa na bona kota prison po batu misu bana misala ya molili awa e ko lata ngai tokota ana na cuisine obeta yo tokota ngano ali fukama ai tali boko na lobi tali boko oya na mandoto na ngapwani tena tuni yo pourquoi yo yaka na mandoto na ngozo banga yo nengo za awa yo ko bota te na ndako pourquoi mama seke balata nga mama ngana okay mais mutu soki balata kaye seke mutu ngo paza ndoki omoninga soki bolia ki mama azaki liboso anga balia anga te makila na ngeza bololo eleki Kongo bololo na bololo taka Kongo bololo za bololo siko makila na nga eleki Kongo bololo siko korbo onga na monaki korba oza nani yebisanga na monyo baluki nguma telema ako telema yo telema alobi telema oboni mweko ofukamisa mama mukolo we mama batu ezala te yango ekomi nini yango komo olekisa na ndako oyo komo olekisa eza problème nini yango tozalaki na kimia mama obanda tezane mutamoto kimia oyo bino boza nango ngande naye kozangisa kimia na kati ya ndako ngande mutamoto yozosakana yozonakotobola yo bino nga te yo telema ngapenga telema batikane yata futaka yo mutafuta yo ezala oncle na ngai mbongo pas oncle na ngai yata pesa yo mbo telema oncle no mobali na yo wana poso mata na mbetu okoma mwasa nakono tala mamo wana poso mata na mbetu okoma mwasa nakono yo mwasa na zoloba yo loba na nga
tala eloko oyo eloko ya salite Kobenga ye na salite eloko ezinga te. solo tala mwasi yo naolimbi so na poule nanga tia Na poule noni? yo Na poule noni? nayebi Na poule noni? na poule Nana nanga posa ça les gens de parents non c'est pas eux qui ont malédiction par oncle na ngai. omoni yo Tika mama. omoni yo telema zala posiona zala Tika mama ba. Tika mama ba. Telema na okola. Na telema. Yo. Ya boyo to sanga ipaba. Oh. Yo yakawa yo Chalère na bine na koyawa yo Chalère ou bien là yaka ou bien yo yaka na olo ba yo yaka leka te leka na pela si na ntoto ndengo ngai mama beta na tika ye mama beta no tika ye mama tika ye beta ngai mama avec tika ngai sopela ngai molimo na yo molimo na yo akonza molimo na yo atonda kati na ngai molimo na yo azwa esika adirige makanisi na ngai basenga na dadi mbimbi wana malo nalobi Allô, Daddy. Papa les gars tossé na France. Bah il en a où ta France, papa les gars tossé. Oui, papa la belle. Il y a pas qu'à un instant, je te rappelle. Oui. namoni po benga te. C'est quoi ça? Po natikelaki o message na yaki nakoya pe na ozonga osilisa na nga yo moko ko comprendre te kezanga muna yaki nazala idée naza na magie te zakala ndenge naloba na na droit okota nde na nini yo grifele nga ke yo bala obota ndenge obala siko ningo sani te yo ningo okana est-ce que yo ko aussi odo osisa na nga yo beloko yo prometanga na vite yo prometanga obala ngati oyebi yango omone naza wana nakoyebisa mwasi na yo akokutanga awa mpe nakozwa biloko na nga nakoya na mama na nga na tata na nga na famille na nga mobimba taka na monde toyebi biso bien te te na tuni ozoyeba biso bien te oyebi nga très bien est-ce que yo silisala nga te yo silisala nga omoni yo nyonso ebima omoni secret motema na na tina nango te maman mtayaka yindayaka toujours ka bongo mais atika numéro tenga na obenge nini papa sisa nanga na makam nini omoso sisi nanga te sakala nyonso moto epela omoni secret moi ba secret mitema na obimisa ngo lelo mama kanga yo nani na s'intéresser no te oza nani ange ne nani na pesaki déjà na monelo te ona obimisa secret motema tiango na ide na yo libala ngo ezali supe nango dédommage nga po prometaki nga yo prometaki nga na mwasa vi na yo te yo prometaki nga kobala ngati yo prometaki nga okosala nyonso mpo na ngati omoni mokili nde eza mokie mokili ya mokie mokili ya mokie nayaki mpe na ye mpe nalobaki na kozonga nazongi na na ntina numero no te osopesa nga adresse nabenga mpo oloba nga ke je suis au réunion bagene na bino mibali na ogifle yo napezaki déjà namoni moto oyo abangisanga te ovandi lokola ekeko ti ovandi lokola ekeko lokola stati yo moninga basakana nanga nga okosi tosila nao tosila nao olobi nanga koya ok nayakiti nakendeki naye lisusu mpe na ozonga nazongi ti mpe na oya lisusu yebake mokili ya mokie soki nabengi yo orépondre te na oya sekra mitema eyebi nayebisi nazobengi okala te non pas aujourd'hui papa lelo
Papa, oui. Maloba wana, akendeki, nakoya. Il est trop brutal. Trop brutal. Mais qu'est-ce qu'elle veut au juste? Abina dédommager. Longue histoire. Ça il est jamais. Banane tika qui aussi ici. Ça il est. Vous avez un cadavre? Hein? Nazari qui n'est pas maman à Cicéa. Moi ça pas Joseph ou Atlanta. Ça qui est là que la maman par contre tellement bien qui m'a collé dérangé ma casse. Quand maman a monté ça raconte qu'on a bon maman a bon bazar na kunati. Les amis. Dans ce cas. Dans ce cas, tu dois te lemba. Bon, yo que le kila qui si ouais sans qui na moi menace mka. Hein? Mulunge. Mais ça va. On le va chemise oh yo paye ba chemise ça la rappelle touffement. Hein? La chemise pour la tara oh yo paye en droit na paye. OK les amis OK. Makambo mukilo za makambo tande bazoba mukilo OK. Oyo tilo sala ba mabena mukile ba monte ke mukile za muke. Mais makolo za muke kotika mu bonte. Mukile za muke. Magamu. Solandaye. Il est comme un fou. Depuis on a problème en mutu hein. Oui, bien sûr. Oui, embryo a été un dérange de ça de tension oui. Té yeko tonto sololande. Ozo se défendre. Ozo gadien. Ana zo comme biso to solo so. Absolument. Amai. Handicapable. Oh no sani. Handicapable nani ya mama nange. Handicapable mama nange. Yo penda. Na za kumona yote yo kumanani yo. Yo penda yo. Yo pinga kumbuna yo ngalbangu. Ngaluba kumbuna yo. Yo kumanani na ndakoyo. Ukuma nani? Ukendo kubetila nga mwana yo nani? Wae mwana. Yo nani yo penda yo? Yo wapi mwana? Tala, ngena. Teka mungando ya pam. Ngena, ngenge mungando. Teka mungando ya. Yo ne mtu wa mungando bota mwana sans tata. Tata nanjale. Koleki na yo. Tata nanjale. Tata nanjale. Oui. Oh, bobote bino nale. Na bet na bandundu. Ngwate kumangwa ya tata ya mwana. Yango ala so bota. Kuzungisa nga malobate. Kuzungisa nga malobate. Kuzungisa yipsa. Keba yana le muza yana. Kutuba la mulufe. Kutuba la mulufe. Kana ngana ko gifle. Nanani? Nanani namunu. Nanani? Namunu. Ngetawa. Yaiki. Tala mukokwa. Yaiki. Kana ngetuba ngeta mona yo. Ngebe wa. Yukuma nani? Ndako esa ndako na yo. Sukumoniza kusimba te. Simandela kende. Tika la yemo kwa fanda. Ala zaki na mwasi bijou. Yukuka na bijou. Yukuka ni na bijou. Wani. Yukuka na bijou yo. Yukuka na chaka na koti tawa tambe yo. Luba, yuna. Ngena tamungando ya. Nge kuso tura makamba na kachanzo ya. Nge busa makamba ngena. Kando ka pamba ya. Kando ka tubash. Tuma tubilange. Luba, nge yindra yo kansi yo mwasa matata. Ngana leko na matata. Yo kansi yo na. Ata na utala te. Yuna. Tika kusim. Tika suku simiga kot sayo beli. Suku simiga na kot. Ya. Ngane na kot sayo. Sikambeli ali. Ngane na kot. Ale pika. Pika mo. Tika boy. Tika ke fuck bu boy. Ya tika boy. Bien, papa. Ça va toujours comme ça. Seigneur. Le bien. Makambu yo oyo kakia. Oyo lobike. Azabulu banini. Okileza moke. Siko yango solo pasite. Passe. Na motema. Omonde oyo kaki. Omoni mama ngote. Hein? Makambo nga na yebi pona ye. Ezo kufira nga na motema. Eza secret ya motema na ngai.
oyo po moni oyo po yoki ekufelo na motema ezala pe secret na yo ozolanda ebisa mama teke c'est quoi ça finalement tant on a besoin de secret à motema ekufelo na motema ngolo bani parce que ngape na yebi quelque chose pas mona mwasi wana mais ezala motema na eza secret à motema na ngai ezala makamsusu babenga ngo ba secret d'état yo kufi batio na secret bakekunda yo etikeli na motema na yo pesili batu bayebi yango d'état neti ngape bo lemso na kokufa nga na tiki pe makambo ngo pe mutu ba yebi yango te mais na lingi te ka osala ba désordre wana et ça la yo kufi ne mutu ayebi te benga na yebi ngape na kufa yo po kufi na makambo na motema na yo tozoka mais comme je n'ai pas d'argent tout de suite nazo bakso bon na salaire na OK merci comme ça salaire na soki ezalaka oyo et mati mo mukebo merci ona ndenge na confier yo mission na bike et kufa na motema na yo ezala quoi secret de ta moko boy merci na motema na yo merci OK c'est bon ngena mun nani mbuta ngai na yo nani mkolo soki naza kotuna yo upesa nga liponzi ukasa te nga naza na esongo mokena esongo ve makambo bamwasi aza kosala yo tata makambo oza komona yo benganga awa yaya nazwi mwasi nga mtu natindaka yo kutu nga biale luka mwasi uvanda na ye ndenge uza kuvanda bunaza omona malamu te fo luka mwasi utia ye na ndako buyu bisuka nango yo ubenganga yawa yaya yaka nakama ti mutu kusepela na ye aza bien olobi yaya aza bien yaya aza bien mais naza yaza yoka makambo ebele ale bongo makambo mingi yore lutana wa ngeka alaise va ale ngeka yange alaise ve badokter nyonso boke vandaka pidia même docteur de Cana y a docteur y a nene camarade nange nge mona akivana makambo pidia nge wana makambo de Cana nge wana makambo kangale ya mbambuli kwa mbambula boni yaya soki za kokate mwana mama iza kusimba te batikaka kuferse lokto ya kufa pamba ngana kulinga te uzala na mabe naza kuya kutana konusu naza kuyuka makambo nyoso mwana msala za bumbela ngata za uyebisanga mwana nanga moko za uyo yebisanga ale tala ndengo kondi ale tala ndengo kondi ale na yo kio na yebi souci na ngai bon comprendre ngate même na solena docteur de Cana ndongo utsolo ba wana docteur de Cana pesinga ba conseil ebele docteur na de Cana oui pesinga ba conseil ebele mais eloko ne loko za na ngonga nango un jour, je dis que Nzambe, d'une manière ou d'une autre, Nzambe a mis ça dans l'idolo. On a commencé à en avoir. Ale kana yoke simba ve nge binga mun moshi ya nange mutakwisawa mutabasa na kasanzo ya nge binga mun moshi ya nange mutakwisa mutabasa na kasanzo ya ye yoke nzo ya bijou ya yandi ve nge wa mun ika unge ta fapiye ika unge manave nini ngusila kate moya mama uya kukufa likule banduki ate mwana mwasi wana kukuzela pinduki me ngai no sukisa ye mutal sukisa andi mundu Petit Jésus, qui m'a dit, salabo. Vérifie, mais pour nous amis petit na yo expliquer petit na yo. V Johnny. Oui. Vaisseau problème ezali tout partager. Les camions sont ba partager en kala bato. Pour saucer ça. Au moins moi on kieso na robeta munda. Moi mon kolover. Voyez que ces derniers temps makambo ezokomela ngai nakopika piquer crise attention na kufi eza na ndako eza na nzela
parce que nazotambola eyebi ke susi ya mokolo pasi bonge eyaka te donc namoni ko ekomi permanent eza pembeni na ngai parce que eyebi ke naza déjà marié j'ai aussi mes enfants asi bakoli mais makambo ezokomelanga na ndako eza vraiment inadmissible epa na nga donc ça fait longtemps nazali kovivre ya mwana mwasi moko boye mais tokutanaka na mwana mwasi yango na polyclinique moko de la place boye donc nga kuna tieke suka te soki akende awapi mokili tala ezaka moke boye nandimaka te un jour akokutana so na mwana mwasi wana asenga numero na ngai napesi ye mais adresse ya ndako napiaki ete je ne sais pas asali barecherche ndenge nini aya koyeba ti place ngai navandaka c'est vrai mais mwana mwasi wana akomi koya kokotelanga ntina kati ya ndako azokotelanga na ndako vraiment azoose mpe baton donc azotikilanga maloba soki akuti ngai tatiki maloba mabe na kati ya ndako ekomosala sikoyo madame mpasi madame akomoloba tamosu nabimaka na ye napesa ye mbongo donc batant de problème donc maintenant c'est eleki trop soposa fiongo eza na ndini na dédommagé ye wani po asali nini bon petit Jésus donc eza makambo ya ngai na ye eza pire petit na ngai mais mpona kolobela likambo yango nakoka te donc wana eza lokola secret ya ngai na motema etikalaka na motema même lesuri lelo nakufi nakufa nango kaka donc yo nayebi so kaka nakomi menacé epa mwana mwasi mombo aotianga lese te naza tranquille te na ndako na nga donc ezoluka même temps topanzana na mwasi na nga donc kitoko te ça me fait très mal kei na picha ngo boye akwa picha na oyomona anga créé lo mo boye na palais esala fo pese oyo azanga mokosa so na posa mbongo pese otindike mosika pene na opese mbongo bosala mokanda jibe na dabine fe osese mokanda monde na pesa mbongo koyaka supa na ngati na monde mbona omona na benga la police omwa obanga oke mosika ese makambo de osona na mère nasona mère oui vous expliquer makambo ngana ya ndenge wana nasona na mère ata yo moko vraiment nasona mère mais eko créer loko nini na kata ndako te em soumer amona mabe ke les fiana zo ya ka tamé kuna garder ka secret na motema na ngande ngo lobi si jamais azana binenga na bina dédommager Valérie nanga na ba otendela ngambo so ngana kokite mbongo ya kosenga nga po azo bakana dédommager mais quel montant so alo ba montant te lo hote c'est le monde asa diable asa matata do na koso azo miselanga pena miso yo au tanga pena yo nzambe na ngai vu laksanga ta idina zo na kula na ngana beta ta boni ndo ko sakana vina yo beta noko bete vi osali lote so mwana mtazo koloba bongo peut-être azana bapuya akoza pe na parapluie na ye banga biloko wana te mamba puya ko banga biloko mususu eza secret na ngana motema Non, nakamo emba liboso. Emba liboso wa. Donc nanaki. Donc ba liboso bando kota na ndako be ma chérie. Na benga. Donc na libanda izaki ko bimanova mal. Boni. Ça va. Vous savez que bien. Ça va. Ça va bien. En tout cas, le voyage est pour ça, tout dépasser le pied.
nasomba champagne moko nangi tofonga na yo. Ah bon? Oui, mais na réservé place mo boye na flat mo boye, flat ya les amis ya Major Bisadi. Oh, Major Bisadi na moni ke to vendre art na sali déjà plan surtout to bongisi. Réservé à Maringa to ya Bosobolo. Ya Bosobolo. OK. Champagne batiwana na ba bougie. Moni ke Edith Kilanda moko mosa mundebe. Awaza pe boya na mbele mundebe. OK. Edith. Edith. Donc na pourquoi. Obi teni to laka. Bling bling. OK. À l'occasion de rien. À l'occasion de amour. Il y a tout là, bling bling, là, tu sengé, il y a bling bling, un boxer, bling, il y a pembe, chemise, pantalon, un peu pembe, 4 titi banda. Merci beaucoup. Mon amour. N'a problème, n'a pas de habité ce qui maman benga ka lobi la clé. N'a problème à nos parents. Nous parlons aussi. Camarade ya nani ya papa na biso mwana na ye les gens de Kuba Mbongo na boss Pepe Makiadi. Nayebi boss Pepe Makiadi. Siko papa bayebani na ba papa na bango. Siko normalement le pas moko boyezaki ya papa ya bango. Pour l'agence Pepe Cargo. Une école agence Pepe Cargo eza na Lemba eza pe na Londres. Suède eza na Londres, Suède puis c'est Allemagne. OK, eza partout. Na somba ba commande mingi yanga hôpital et y a toujours l'agence là. Siko rapidité moko makasi. Les ana ba futa papa lopango. Ndo ani mwana ya ndeko na bango. Nde papa mutasiviaka lopango yango mwana ndeko na bango ndo wana teki lopango yango oyoki baye bapoursuivre papa na justice siko nazoyeba te mpo mama ninga aya awa baki obenga yo moko donc ye lopango nasomaki eza ya matongi siko nde eza papa bi te ana lopango na ye na nini na quartier oyo ebimi sika côté ya aéroport apesa mama babongi donc yesenga papa azoteka lopango wana nde alobai so mwa ezali nayebisa o okoki kodefise tu okokabela esoki mwa ezali po azongisela lopango parce que etaka na age ya papa akota prison obimbula baokatele o bato mosusu nde baesikoke lopango lokola ezali kaka na motu ya papa chéri yango ozomona makambo yango eza malamu te vraiment nayebi te so pe na pango ba mapango no soko olongola moko po o defisa papa so papa azwi mbongo azongi so lo pango bon on tala qu'est-ce que je vais faire. OK bon nyonso na sala mpona yo nakende église moko bayebisinga so na omema mpe makambo na oswana nzambe ayaka te mpo nzambe apambola bato na place oyo kanda eza te yango moni olimbisanga naza mokolo je te comprends OK mbongo ya papa na opesa nayebi ke batendresse osalaki nyonso wana pour que tu aies un problème non mais nga na olakisi oki na motema malamu na opesa mbongo ya papa non c'est bon merci pas de problème chéri non non je te comprends non je te comprends pas de problème pona bongo non non je te comprends pona bongo te je t'aime beaucoup OK je t'aime aussi merci. agitation te nasi nayebisaki yo epa Pepe Cargo eza mistrike babenga bango moko babi na Lemba Pepe Cargo nzala kimia papa biloko nyonso totuka sikoyo eza batela kimia lokwa babengaki yo Alain namoni
Papa, quelle est la réception? Papa, pesanga carte na yo na code. Onyokolanga. Nga déjà na yaka kozwa bilo na agence. Maman, ils ont où mais la tête? Non, mais il déjà carton là. Malembe zonga na noawa. Pasela kaka wa bilo pesa yango wana na omona. Pépé Cargo plus 49 17 96 89 61 77. En France, composez le plus 33 62 51 64 646. Pépé Cargo brise la pesanteur de la médiocrité. Le donner et le recevoir, simple net in a film. Nous sommes en Allemagne, Werder Street 35 76 437 Rastatt. Et Bagata, forme. Eye, luka mo eto ti amutuka. Jamais. Ok, kana kwen. To panza, opianga yanga, yo pokende très mystique. Obe nanga forme yete, panza na zo par nanga. Mon ah, biloko ba sezate. Ah, nagata pe ya mibali. Oza ko sam. Allez. Kindo. Oza vraiment Pépé Cargo, le raccourci de notre plus long chemin. Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nanyo alanda yo abunga nzela azali te. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te. Nakolanda kaka nzela na yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te. Alleluya. Nzela mosusu te nakolanda, bobelisi nzela na yo. Nani alakisanga nzela ya solo, bobele yo. La vie, la vérité, le chemin, mosusu te se yo Yesu. Kanda boy mama nazo ebiso longola molimo na kanda wana kanda ya lazaka nango likambo to kontela ikokwa forcer le sous kati na mabe mama lukana no kimia nano likambo bino ozomona onka boye ko mona pe motami nano ya mettre 80 wa kei apo bandi ko yemba yindule c'est trop tard c'est trop tard dela netaka nango pe aller non retour mama oite likambo mwana na yo sekagabi alinga te mobali nanga ngai na mikanga nzoto kibo mwasi nanga naza nano elenge na tika na bina pokola mwana nga zwi libala gabi alingi mobali nanga te asote tina mobali ya mwana na molimo mama eboni tekiti makama molimo mama yo komi be komelaka masanga okomi be kolangwaka mama yo moi tokotwa pena conseil otwa pena solution na makambo wana nasina yebisa mwana mwasi tala bato mosusu bayebi kobanga nzambe bato bayebi kobanga nzambe na se na moyo bazali mama bato babangaka nzambe bapaster ya solo bazobanga nzambe oyo bateki yesu te oyo pena batie na yesu mpenza bapele pena bayali na ministère amene wana ata esika bazolobaka oyo bamagolodo nini mpo nzambe aza capable ya kobimisa nyonso batie na kati na nzoto na moto bino bolimite nzambe na likambo nini kende nano kuna oluka solution na mwana na yo na place okendaka kokosela mataka ogangaka ofingaka omelaka masanga kopesa nango oyo solution te mama nga nayebisaka oyo makambo oyo soki nabaka yo ya awa mpo na nini ozwa solution mwana atie nano mwana moke oyo makambo race de vipere azosala makambo mamimi azosala soki nazose retenir eza grâce ya baconseil na yo baconseil ya dira makaya ya mama Nadège Mesa mwasi ya mayele mwasi losambo o asali imprimerie munene na kitambo imprimerie Mesa o baosala babiloko nyonso ya bisi andeka Johnny Okito te Jenny Okito mère double kasiti famille moko mama Nadège Mesa yebisinga bi mwa mama nanga leki nanga nayebi ke mwana no botie na pasi mezwa kimia nde na fanja mama soki ezalaki bino te makanisi nange se komaki ngai nasalela kaka o Bible elobi ya César ce qui est à César à Dieu ce qui est à Dieu na faire voir mwana mwasi wana ke biloko Marie Jeanne nasalelaka ye eleki tie po eza na bato mosusu bakoki mpe kuna na baluba baza na kasondati bakitisi kaka tata pa apanzani me na
boyi kosimba makila makila gabi eza mwindu lokola motema na ye mamimi kosalela papi kaka ete losalela ngo te mama kosalela papi nga kaka yesu ndenge bino bolobi mama memanga na église na yo lokola nga pasteur na nga apôtre Chiba aza musika awa na ministère amen awa mama tia kaka matambe kuna kokutana na pasteur ete nakutana na pasteur kuta na sola na epo te kuna kutomona no pasteur ete yo tia kaka matambe saka na confiance en nzambe yo moko komona bikamwa omona bikamwa ata lobi mama ngai ata lelo mama nakende mwana ngai tala mwana azaliki lelo pele lola pele abaki na s'occuper na race de vipère ye problème ezali mama kende na yo nga mona yebi nini na kosala